Otinde maloba esika zali oyo kanga bena bien invisible chéri na yo na Gina Musungu nazo sala yo flash oyo yo nga Shekina Katalai oyo kanga bena bien na rosalela yo flash ya solo nga omoni depuis boleki na ba media epa ya Tachana ndeko kumisi Chilombo osalemanga mutu epi na ndengo bengi ngo findinga nga mutu na bundeli yo nga Shekina nga mutu ngai mutu na sali ba video po na yo ngai mutu yo na bundeli na kata diaspora yo invisible yo na yo na Gina bino mibale bo bengi nga po bofinga nga po na tundi bino makambo bino bosali bo bengi nga bofinga nga boza mibale bo bunda na kanda na bino mibale na yo kopesa bino ka flash pour vous expliquer que Shekina a basaka na yete o comprendre ngo ha Shekina a basaka na yete parce que opération Farata oyo to sala ki na kata Londres awa au terme ngo ya li yo invisible yo ne mutaka ko benga nga Shekina yaka Chilombo Ali ko yala kata Londres to tumba Londres et ali yo na yo na Gina moi j'ai été arrêté ngai Shekina kata j'ai été arrêté na opération Farata ya Londres awa lelo yo kena kata Kinshasa na ligina informé oboy ko sanga na ngate ngala ali journaliste ya investigation ko kumisa oyo kumisinga awa Shekina soki Chilombo ya minga e ali grâce na yo Shekina Félix atali ba vidéo yo sali ultimatum yo pesi Félix il y a 7 jours Félix ayo ki angwa bangi yangwa bibisi biso apesi ngai $5,000 et ngai na sengi ye $25,000 mais au total il faut pesa nga $50,000 yombongo Félix apesi yo poro bomanga yo ndenya outi ko kosa Chilombo lobi yo na Shekina bozo ba camarade yo na Shekina na kata Londres a bozo ba camarade boliaka bomelaka yo a camarade nanga yo a camarade nanga va camarade nanga yo a camarade nanga 50,000 oyo Chilombo promet toi peso wana e bongsa Congo pour le lo yo finganga na labi na boy ngana muto osanga na yete ngai na bandeli na li mutu ya kosanga la seule personne na kata mukili oyo na vona ba donner na yo tout na li na informer obongo na vona ba donner na yo depuis arrestation na liboso ti lelo makambu nyoso tu oyo lobi okozonga na ba media ponga Shekina na prouver yo qui suis-je moi ozwango ezala ngoma oloba te na lobi no na promettre ekenda régie akufa okozwa nyonso tu na media zelo mona na osepeliso ok makamu nyonso tu oyo lobi na ndenge Chilombo atindi yo oya ko solliciter nga osala ngai émission na ndenge Chilombo atindi yo o idéologie na yo wana ya ko servir Chilombo yo Chilombo tinda yo muto a préparé qui a nani complicité contre Chilombo à Londres yote et yote zela na saki ka flash na nga kanda pona na kanda na yo oyo kinga malamu na yabi ke Chilombo bengi wana parce que ba luka muto a Shekina et c'est pas signé biki rouge ba boma Shekina mais siko yonde muto ba cheba bite camarade Shekina yewana pire Shekina yewana comme ça na ko bimisa makambutu oyo lobi o Félix ayebisi yo na ba biloba loba o Félix atindi yo o leke pa Tachana o sango o kene ko loba ngala ko bimisa ngo po ebima te no nga Shekina ne mno loba ngote yo ba ko le muto lobi yango ndenge ni Chilombo atindi yo po na yo osala be mission ndenge wana po lo na ngai na sambusi Félix poto mobimba awawa ayoki soni ndenge na promettre na lobi na ko tumba drapeau ya Union africaine so bimisi ba invisible na peso 7 jours nga Shekina Katalai na ko bouger Londres
Na kote bisa ngilete mobimba toko tumba ba drapeau ya Union africaine criminelle ya Félix. Ayoki bongo abangi. Ale abengi yo sikoyo bokanga photo. Ba photo tout oyo tindelinga tous les 9 photos. Nazo na yango maramu tout. Na ba audio na yo j'ai toutes les choses. Et Yechi Lombo abengi yo a recommandé o que nous faisons émission encore. Oyo ko kumisa zo Félix. Oui, to ebi ye muta tindi yo po kumisa ndenge ngona. Ndenge yo mo lobi na ba audio na yo, na ba media na yo. Ndenge yo mo lobi. Atindi yo osala be mission po obimisa na mokili. Que ye Chilo mabumangane ba tuté, akangane ba diaspora te, Chilo mona mboka, Chilo mo frère na ngai, na benga na ye grand frère. Muto yo benga na grand frère, muto yo sa opération faire à Londres, yo invisible yo, yo, chéri, yo sa na nga yo. Yo on ka bitumba na shakina, okoka, yo. Ngala otanga yo poto mobimba tala. Na okota tina ba Facebook na privé na obimisa tout ya yo. O comprendre nga? Na obimisa tout. Na obimisa na copie tout oyo ke nego na kata Congo nga na obimisa nga avec ba preuve. Pour moi j'ai toutes les choses. Ta. O moni nga za machine. Nga na machine ya diaspora. Occupation mo pimba ba yebi. Soki yo Chilombo a flatter on ndenge ona po. Obimisa miso batuke awa mwana mboka. Qui vous a dit que biso bitumbo to bunda to bunda bituma mona mboka? O ma yele te yo, o ma yele te. Yo. O ma yele te. Donc mo buta gi mona mboka te, muza gi mona mboka te, ba pays tout o ba longola ba présent na bango ba sala malamu te o ba trera mboka. Ba sa ba na mboka te. On t'avait dit que bitumba na biso ba shekine ali ba na mboka. Chez Félix a mona mboka, grand frère na ngai, a mona mboka. O ma ndenge ni ebi sa idiosi na mutu idiosi. Na bangi ya Kinshasa oyo meli wana na yo la jina omoni bangi ya Kinshasa oyo meli wana bozela na kosepesa bino omoni kopo Félix atindi bino wana ndenge bo flatake bolobi eto yebi Shekina to teka diska Shekina po bozwaye papa o sambwe okufa yo moko ngai Shekina katalai je ne peux pas trahir le Congo pour que nenga mo ba pesa nga 5000 e bongo Congo mobimba oyo etikali. Pobino bokoma soki ba peso mo 5000 mo 10000 obi Congo ebongi yo invisible chéri faux combattant traître ana kata poto osala lo moto ndongo zana otanga te wale lo te ndongo vandi wana yo bongsa ko Congo nani yo ndongo za wana pembe la Chilombo e ko changer biso nani loba ndongo vandi o te toko Shekina yo yako bunina kata terrain. Monsieur, comme tu m'as manqué de respect, nga muna sali yo, pour Félix a mona yo, a benga yo, Félix a flatté yo, a kabelo 5000, a promet toi plus 50 000, hein? Nenga yo moko lobi na ba audio, hein? O bengi, yo le lo yo bengi na po, o lo blanco Shekina on s'est infiltré. Shekina on s'est dit jaloux na ngai. Shekina, ngai na kutina moko zamboka. En tout cas, batu bola mo ezate na vie, hein, batu. Bola mo ezate na vie, hein, batu. Batu bola mo ezate. Soki ngai Shekina. Na tremble marambo te. Yo bina sort na yaki bina ni yo no fana sort na yaki ni. Sepela go. Mbonga makila o vie. Sepela go. Et puis so vertige tan. O mandi na respect nga Shekina. Soki Félix a kabelo $5000. Et ça yo nini. Pour la Londres au Simbango te. Non vandi wana. Yo sa la wapi yo. Osa wapi na Londres sa wapi. Na yo na mukala jina. Bino mibale. Boche ba tout trouble na UCP ya Christian Malanga. Bo kay ba dega. Donc bino ba ko ba wela ki kolabo. Asa ko babo te e odombo wana longwa kuna. Bo kechi wana longwa kuna. Bino na ba mayenge o bo kena Kinshasa. O ba mayenge ona ba za ba jaloux na ngai. Ndenge ni Chilomba ya mbinga ba vindi mitema. Po bango depuis ba kena Congo Chilomba ya mba bango te. Matone kimbangu. Ana niveau na ngate Shekina, tala Félix ya mbinga.
Edi Mayenge, Mokreke se, Félix Ayamba Bangote, Félix Ayambinga. Donc, au comme il a aussi la collabo. Oh yo finga ya na ta poto. Alors ba pote. Conseil on a pesa botika ko finga. Botika ko finga, muta bana ko finga ba ko batabe yana. Ya félicité. Muta bana ko finga biso ba komanta ba ndo ki na ta poto. Yo na mato ino oka ngote. Yo. Pour le lo yo comme professeur ya ko bima, ya ko pesa ba conseil. Ngai na tuni eloko ya mabete na tuni parce que yo moko promettre mo lobi Shekina Katala il faut travailler ensemble idéologie au Félix apesi yo na bani ko bengo 3 jours mobimba ko pesa nga idéologie nga nini pesa nga idéologie au Félix atindi yo oya ko sangana biso na ba poison o boyela na poto awa idéologie nga nini le rôle yo sur moi 5000 à Chilombo allez comme maman idéologie. Et comme idéologie, tu as dit moi namboka. Tu as dit que 3 jours, Moussa n'a pas ça. Vous comprenez non? Koko Sangara, mais n'a pas de idéologie à l'ini. Oh, Félix Apesi, idéologie à l'ini, oh, yo, yango, et recharger Congo, Bonsa Congo. Pour yon, on a Londres, au Bané, au Bunda. Ce qu'on a dit ma vidéo, non, surtout, il y a Congo synthèse. Tinde yo tanda Chilombo yo invisible no vandi pena wana yo chéri yo pourquoi me la chéri Facebook na yo semisi belanga na ko bimisa yango po ongo sala nga na ko bimisa tout o kinga malamu na li ko informer yo oyo ya li flash info o comprendre yo lo luki bitumba direct na Shekina Katala yi au kosi Félix Olobi Félix Shekina Katala sa camarade na ngai na ko pesa ba donner na epo bozoyer ba ko boma yo ne kuna oyoki ba ko boma yo na sa yo flash info pona expliquer yo na kanda ya ko sakana te na kanda na yo invisible na lobite depo bimi osali ba vidéo na yo ba benga Shekina masa na yo invisible Shekina olo banini. Shekina ovani kimia. Tinenga bagba benga nga na traité dossier na parce que poto mobimba mutu azana dossier na lo la ngazate. Pongane mutu na sali makambo na nyonso tout aluka bima na prison place ya vanda ki wana. Na yo kele kutu mwa na mobile. 45 jours na kata boloko na kata prison sa mabele. 45 jours ndenge bakangaki ye aliko beto li solo wana te alingi ko tuté ye na monoko na ka Félix ça que Félix a tinda ko la vidéo poso ko banga ye mais ça la vidéo poso ko banga Félix mais ko finga na Shekina dans ce qui va critiquer ndenge yo sali vidéo moi je t'avais dit quoi zoma to ina okanga yango soko bimi anglais soko bimi Congo ozongi na ta poto nde ofongoli mbanga obandi ko loba yo leki na media oko ndima ke ba pesi yo mbongo. Il a fallu passer un montant au bapesi yo. Ponga azana motu oyo mo lobi. Pona obimisa ngo ta. Je te dis ceci. Na la obimisa ba audio na yo nyoso tu avant kutu bakanga yo. Kanga malamu simba ngo kebi parce que o sona muta mayeli. Na lobi boy. Na obimisa ba audio na yo nyoso tu oyo lobi contre Chilombo. Oyo lobi contre Kanambe. Ba makabutu oyo préparaki. Na ba arme oyo sombaki. Avant okita Congo. Yona Gina, je répète, ce qui parle parce que service d'investigation bien, qu'est-ce qu'on a dans le service il y a investigation bien en fait qui va bref na autant dans le média qui toko po, batubaye ba nenge nini, yo siko travailler pour saka nanga. Na muna bunda yo bitumba. Na che pression au kumisi nga Shekina Katala imolansko ba mama number 1 na diaspora. Shekina soki yo ndé na kufi ya. Shekina na sentir puissance na yo, mvuluzi na sentir Nguyare ma TV. Félix Abangi. Et là, babilo oyo beti wana e bouger poto mobimba et attirer attention na ngana bi Félix Abangi te. Ah, Félix ne mutakanisa e aliye. Et ta na ko bimisa tout. Olinga malamu na ko bimisa nyoso tout. Nandenge Félix Ayambi bino. Nandenge Félix aliko conseil visible na yebio Gina na yebio bino bande ko na ngai puka boli bobo manga mutu oyo biko te Félix ango na ko bimisa ye oki nga malamu comme ça to bek na bina nzoto total o comprendre nga
ingratitude na yo fouti yo. So on a mon Félix, il y a mon Félix, yo retouché ma chekina dans. Yo retouché ma temps. Yo moninga combattant yo na bunda po ngamo na 5 000, 10 000, 50 000. Moi chekina katala si j'étais collaboré, n'a premier combattant, il a trahi combat. Parce que moi j'ai reçu des offres. Non, on a corrompu qui? Qui ne m'a pas corrompu? Qui? Bango tout, qui? Moi, est-ce que tu m'as passé dans l'entreprise à mine na gérer na boya? Bango, ils sont tout. Olive Lembe. Non, on a corrompu non, la mouta ba gérer, parce que l'habitum na obunde. Non, bunda. Et habitumba te ya ngama wota. Non, bunda bitumba po. Ceux qui ont besoin de corrompu mais bana au Congo na au Congo mobimba so obongisi Congo mobimba au développer Congo nga muta suka o ozo kate ko mona ngai shekina katale mwana suka ba mama kasi nga na mwana suka te nga muta suka soki ba combattre tout ba otayi Congo nga na otika mutu ya suka o ba okata kingo ezanga shekina ezanga yi nga na ndemo na yo ta invisible. Nalande mon ba combattant oya ba collabo basana da poto na ba basana Congo to. Obi poni. Mais pour ma boxi vie na poto. Moi j'ai étudié, na la chef du projet. Mais oui. Moi j'ai étudié. J'ai un bon boulot dans l'Europe. Non Lukani. 100 000 livres, 200 000 livres, non Lukani autant. Est-ce que je peux trahir le Congo pour 20 000? Non, ça autant. Aux besoin de ça qui vantait autant. Il a fallu ça promettre 50 000. 50 000 euros. À part qu'à moi 5 000 euros, il y a au carbone bidon tout. Il y a un projet de l'IO. Il y a un projet de l'IO. Projet de l'IO. Oh, yo, ken nango. Pour le lobby qui est au bout de la Congo. Projet de l'IO. Oh, yo, ken nango. On va boxer n'yo. Yo, on va s'amener na Congo. On va boxer n'yo. On va boxer au monde. Nakaki photo na Félix bango ba osilikela nga e bongo yo yebite ke Félix aye kokanga na yo photo poni oh mais akangi na yo photo eza po sambwisa yo ngai na tuni yo question tango yo tindelinga 9 photo na tuni yo question ba photo yo tindelinga ya li privé oui eza privé chez qui na ba ba yeba ngo toke d'accord tout d'un coup boy na coup de fil ya nani ya Patrick Chibango Shekina ni ote bokechu atindelinga image moko boye ya mutu na invisible na kataki na ba Félix ah bon na beta ngo screen capture na capture mon écran na tindela ngo Gino image on na mo na kata ba media eza image o botindelinga yi ou bien alindinga ni yoga Gino oh te ba pibia ngo ali biso te ba pibia ngo ali batu ya Félix batu ya Chilombo ba kaki photo na biso te ba pibia ngo ba tindela ngo ba mo bokechu ba pendant ba meka nga bi abodo c'est que eza sous privé to te na privé donc d'accord oh te Shekina Félix a lobi ndenge za beto sa la vidéo to le kana miso ba to dénoncer to wangana bon préparer Rema TV, non bimisa ngo lobby. Non faire sortir Maramutu, na lobby non bimisa tout lobby. Tout, non bimisa ngo tout lobby. Tout, je dis bien toute chose, non bimisa ngo lobby tout, toute chose. Non bimisa ngo. Oh non lo bana bino bo yo mo lo bango. Ye moko. Pour expliquer que Shekina a une machine à solo machine. Tout le l'avion n'a rien wanda kufi. Non vous m'attendez 6 litres. Masa ngai aigle. Combattant aigle, à Koufi, à Benga, à Vakata Motema, Shekina, parce que l'opération à Caire. N'a la masse dans la aigle qui yo. Oh, au fin, à Shekina. Shekina yo, osa très. Nga na traître na yonga. Nga na bundeli yo polo na passe na komi traître. Na bola ki sa osiko ndongo sa wana. Que Shekina lego na maele musika. Okinga mala moi na go démontrer au monde. Au revoir, au monde on a relaxé yo. Le rôle a yo, na zaki yo ndego nanga. Ya koma normal pour na mona ki otanga komba kimbangu mingi. Surtout ba bino ba otanga komba kimbangu ba traite ba collabo. Faut le ba kombo na bino. Oh qui va vite, le rôle a kombo na collabo, le rôle.
Kimba abuna bituma yo bunda wana te kimba. Yo occupation Félix avant dinango yo so mona ngote yo invisible Papa Zela. Na yebi que Félix a bendio lansoto po a luka sheki na yo to livrer nga okosi. Oki na leke na mayele Félix a bomba yo parce que mission a pensé que mission échoué. Yebi ça nengo. Yebi ça. Le patron mission oyo pesa na livrer chèque na mission échoué. Yebi ça. Parce que batu na bango si batu na mbesa balobi après honorer Mwanda et tikali yo chèque na to boma yo. Yebi ça. Chef de l'état soi-disant. Yebi ça. Aye ko ngalo photo pas flatter yo. Po yo mutu pamba. Oza l'autre, oza ni parti politique, oza ni ligablo. Oza simple combattant normal liboé. Mais andima kangana o photo, poani. Pas flatter yo. Au niveau ba secret tu ya chegina. Yo ebinga. Yo ebinga. Ah na Londres. Ah. Na Londres. Na ka chérie la parler. Est-ce que na chegina. Na bi chez yo. Yo ebi balanga. Yo. Ndemo kosi chilombo ke oroteka via shekina o trahir ngapo batinde langa basese ba robomanga na sako sela yaka. Odi. Na sako sela yo oya. Na ebi so bongo. Et puis bino nyonso tout obo promettre ngai masolo na déposer bino plainte et pas la police. Ko banda matone ki mbangu. Na informé bino plainte des armes. Comme un chef de l'état na bino na Félix Tshilombo ndenga kosala na makambu ya opération Farata. Oh yo invisible o initié opération Farata à Londres awa. Hotel na ngoyo nga shekina na vandi na coup de fil. Shekina nini o te Félix azawo ya wawa. To initié opération Farata bo so ba Farata bo tshana kati ya ba nini oyo. Na kata ba saki boya na ngoto panza ngo Félix. Yo invisible ne muko na ngo. Yo te. Enga shekina na ye na idéologie kaka ndenge ezalaka mais mayele kolega yo nga mayele kolega yo. Ok, vous avez écrit que aussi misanga touche mais nga mayele kolega yo. Tant Interpol a quitté na kata parler Tshilombo do bo coopérer ki do yo invisible collabo yo. Bo coopérer ki déjà na ndenge ya système pour Gina. Yo ne muto opesinga kombo ya membre ya IDPS oyo apesa ki dossier na par la police. Yo Gina de yo. Naza ba donner tout. Ya yo Gina tout. Jamais. Je ne te pesinga i dossier. Ya kwa so di shekina kala garçon ya IDPS représente Félix Tshisekedi o asana kata Londres oyo afunda ki yo kombo na ye tel. Ya li yo te kombo wana na déposer ngo plainte à Londres. Mbobe na Congo. Na déposa plainte à Londres pour na yo. Bino tout ba collabo place bo sali. Ok? Boko bunda na ba collègue na nga ya mikili ato bunda. Nga na camarade na bino tan. Non, nga na camarade ba professeur, ya ba chinois, ya ba pakistanais, ya ba italien ba collègue na nga. Nous sommes 11 000 étudiants, aussi si master à la University of Excess. Nabi 15 000 étudiants. Na faculté, je suis le ciel est noir. Tous 11 na faculté, ya projet. Biso, auto ici. Naza crédit, naza niveau na yotan. Naza crédit na marché, papa. Non. Naza crédit na marché. Biso, ça fait du crédit. Ou est-ce crédit, Annie? Crédit. Ou est-ce crédit, yo crédit, Naza crédit. Ressources, on va évaluer. On a pris combien? On a pris un motouya. On a pris un marché dans l'entreprise. On a acheté cher. Non, on a un minimum wage. Ok? On a pris un contrat. On a poto. On a un crédit. On a 360 crédits à graduat. On a 120 crédits à master. Ok, voilà moi. On a crédit.
Ça dit, n'a comme cher, n'a le roi diamant, n'a le roi cuivre, n'a le roi cobalt, n'a le roi coltan. N'a les simples ressources boété, n'a comme crédit, pour on a mis ça là. Mouta comme un crédit dans l'université. Y'a un moment où mouto attend, y'a mon ninga noté. Mouto attend, y'a poto. Ah, mon ninga noté. Ok? N'a la masse na yota est visible. N'a la masse na yota, pour yo le l'eau manque la respect, n'a la masse na yota. N'a sali audio, n'a n'a kanda, parce que je sortais. Pour que, quand on est informé, yo. Ok, n'a malin moi, papa, attends. Le rôle a yo ken n'a pas collabo. Au sali vidé par tachana, y'a le lendo pe, y'a ma pekali kolo, yo. Obimi conseiller, y'a un conseiller biso. Chef de l'État, y'a un grand frère nanga. Grand frère na yo, hein? Grand frère, on ne va pas dans Londres, yo te. Yo invisible, yo, au Bossani, Maramo, Félix Assaliado, les Banamourengue, ce sont des Congolais. Grand frère na yo, et à bon côté, hein? Ok? Zela au Romona. Tout ce qui est bino boye, bon chango bla mutu na bino boye. Yoka. Vous étiez mes amis, to bundek na bitumba. Lelo le rôle a changer quand. Yango linga nzamba linga ngami. Na boya ko poussa bina na nzoto na ngai mingi na boya ki. Mais bino boke pas Félix boke ko kosaye. Soko pesi biso mbongo, to ko livre Shekina. Soko pesi biso mbongo, to ko kabelo Shekina. Yo kaba Shekina, yo ebinga. Yo ebinga. Oh, yo omo na ngote ndenge ninga Shekina na devia bino anata poto. Nga yebi binoti. Nga za moli mwanzambe. Traba shekulero. Traba shekulero ya Londres yo. Kanga mbanga na yo, esiko sawana. OK? Nous avons 617 crimes enregistrés. Les Rwandais, les Tutsis, les Banamourengues, les Congolais sont occupés. Quand on m'a est visible. Quand on m'a et puis, tant que vous on s'en va à Mouzo, on a mis au bateau. Ne croyez pas que ma maman, on s'en va et ça m'a yélé. Un homme qui raisonne très bien ne peut pas sortir la télévision pour aller au bako notre combat et ça qui te l'ongola Hippolyte kanamba kende donc yo c'est non Hippolyte akende yo c'est non yo nous vandi wana Hippolyte kanamba kende ba vidéo tout yo sala na Congo synthèse awa ba bali ko benga boki ba shekina katalai amutu na ngate c'était un ami congolais que moi je voyais il luttait pour le Congo mais na nga keba nga pe vigilance les gars qui na yebela qui mais na ndenga mawakaka na saki ba vidéo pour ba bimisa ye le roi la chekina gaz les qui makasa na poto et puis j'enlève vous signaler ceci boyebi que Londres mobimba ndenge zawa na lobi Europe mobimba Londres te Europe mobimba il y a qu'un seul pays oyo ba collabo ba kiti Congo koleka Londres ya te boyebi Londres est un seul pays. Oh, et bien, si non, on va collaborer. Tala ebele. Seul pays, l'Europe mobile. Seul pays. Oh, et puis pour aller. Pour aller à Londres, on va bloquer. Ah, sur les diplômes, on va aller à Yebela. Ok. On va aller cours. À la poto. À Londres. Oh, aquarium, ah, oh, aquarium, oh, mboka banglais, oh, mboka livre sterling. Vous comprenez? Tu as racisme, il y a un poto. Yes, il y a un poto, na boula kula, na boula loyenge. Yo, tata mobimba, boumulene, mbonga social. Yo, tata mobimba, boy. O trahi pays de n'engeni. O tenga combattant, n'a pas construit Chilombo, yo, on va construire Chilombo, yo, y'a un social à la poto, yo, kama moudlogo, yo. O tanga wapi, yo. Papi, on moussala malonga, yo. O tanga wapi, yo. O tanga wapi, yo. Otanga wapi? Otanga na yote. Mutu ba minimum wage yo ya ba 8 livres yo. O trahi sur ndeni congolais. Tala, Congo na mutu ma basité. O kinga malamu na lobi boy. Nombre ya ba traître Europe mobimba. London number 1. Les restes o matkale na bango. Bango wana mi bale wana. Ba traître wana invisible na jina. Shekina katare mwana mvuluzi.
mwana mfuluzi ngaza niveau na yo yo ebike Shekina Katala azana crédit yo za reconnaître gouvernement britannique yo ebangote ke nga Shekina nali assets nali richesse ya banglais yo ebangote nga na richesse ya banglais nga na richesse ke na ko trahir Congo yo moko kuna ko chaka Congo na biso te o ki biso malamu ya mbana suko na lo lo bana yo na journaliste écoute Tatiana Osango ami yoki mawa ce que tu ne m'appelles si au mbongo o le kana mission mais loba malembe o kangani loba malembe ngai lokola bo signé na ngai guerre bino mi balé boza po bo bunda ok yoka nana ko faire série na bino ok na mala moi comme ça bino boss la mission tu le mana mbongo bela a ko pesa mbongo bozonga poto pobo lukanga on comprend bozonga a na Angleterre pobo lukanga ne je sais que bozé belé bino bozé belé ba traître ba couleur na ba forme na ba forme bozé belé o bana ko bundela Congo te yo o bana ko bundela libumu na yo o bana ko bundela mpiaka na yo eza mpiaka na yo bana ko bundela o mate o zongi Congo malobe changer yo eza mpiaka na yo ti ndenge yo si moi 5 000 wana tu me promettre à ko bazo 50 000 est-ce que et sauver ma maman Congo ba maman mbanda ke sauver bango ba papa na ngai siko ba fando na nzala matembela ko lie ezate libuma ko lie ati est-ce que ebikisi bango te obunda ko pona Congo te obane ko bunda pona libumu na yo yango moni Eliezer ka seka bino alobi bochaka munoko makelele belebe pona ba pesi yo te poto ba ko pesa yo okokanga munoko wana oyoki okokanga munoko wana bosaka na nga Shekina tena je suis venu vous avertir ndenge wana. Et puis, na yako yebisa yo boye. O préparé. Nana li journaliste et investigation reconnu na kati ya conseil de sécurité. Na kati ya Genève. Ngai Shekina. Okina malamu. Na ko sepelisa yo zela o mona. Na ko bimisa tout. Oya yo. Na depuis le premier jour. Ti lelo. Na ndenge bo bimaki prison. Maramutu yo lobby. Et ça bien enregistré. Pour n'expliquer que Shekina. Alingi jakoleka yo. Okina malamu nandenge bo bibi na prison makamutu obolobi ngana yeba ngo makamutu ya ezo. Na yo kisango ndambo yoka attends pesa kopita wana. Sana kopita wana. Na kopita wana o mona ke Shekina muninga na yote zela otala. Yeyo, moibi, zamu ko otala, pona expliquer yo. Yeyo, c'est misi belanga yeyo, kolabo yeyo, kolabo, ye visible. Yeyo, yeyo, kolabo yeyo. Zamu kina tando bena bien kitoko, kolabo yeyo, abatamaki, moibi yeyo, yewana. Okopa yewana ozomona wana kisa malala mupanzi kaninge salaka moyiba yeyo na biloko bakoko lokuta oki moyiba yeyo na UCP moyiba yeyo faux combattant yeyo moyiba yeyo azu komba kipa vita lati na mutuna ya ati komba kipa vita faux combattant moyibi yewana tabango wana ope kolabo musuyo ba kolabo yewana atteint un peu na tshela ngoko yo pe na bien na mato no comme ça atteint un peu au mona na expliquer yo que Shekina muninga na oto oki ya mbala suka ko sakana ngate oki atteint un peu na bimsela ngoko yo ka allo Shekina zela moki oyo kango na malembe na matoi na yo comme ça to reçoit ngana obi oki naza ko chano boka ndenge ya finginga
afinginga pona chilombo afinginga oyo ndene afiki Shekina oyo moi j'ai 50 ans soki nazalaki na besoin na monde esi nasalaki ngo depuis kala papa na prophète te lo baki niveau ngana yo tosololaka yo oyo na komba ezinterdit eloko ya mabe oyo oyebisi bango lobi biso tobande kobunda mpona mwana mboka biso tobunda mpona mwana mboka ta na France mwana mboka azali Emmanuel Macron soka longwe omusu akoko oui yo lobi na kati kasi yoka te système est-ce nga chéri banga biso misatu po ali pourquoi ça va yo d'argent yo il faut dans les argent ok tu te travailles dans le système ok oui bonjour sur la tête de la cadre de l'amitié bonjour sur la loi flic donc yo soki na tête lo lisolo ok ok donc nga Shekina na comme agent c'est vrai ça ok alors ça dit tout ça c'est quoi boyoka ngai na zelo la ndeko to sola normal yo bimisi nga agent on comprend lo yo bimisi nga agent ngala yo kindeko esili yo kana yebisa ko bana lelo ngala yo kindeko esili kende na ngamba chilombo bo no travail mambo bo sala on comprend ngo mais la rappel yo boy to salaki opération farata na ngala yo na ye on comprend collabo c'est là ce qu'on a biso so bien na biso ba na informer yo boza boyoka ko sula ngala ye boyoka guerre donc yo obenga nga agent donc obenga nga agent nga Shekina na comme agent nga Shekina na comme agent siko yo siko oli to sa guerre okoka yo ngana yo to sa guerre oui okoka so olingo okoka sala guerre na mboka kela tuni yo ngai soki nasali guerre ta soki nga nasali guerre yo baokango na Kinshasa nayebisi yo soki nga nasali guerre yo baokango na Kinshasa baokango obima te kela tuni yo question po yo obengi nga agent double kela tuni yo donc yo bitumba tobundaki na chilombo wana kata Londres yo bosana ngo oui siko nga nasasi mayele na zio ndeko na ngai yo moni ngai zoba écoute-moi nabengi yo nabengi raisonnement na yo ndi ya mabe okonsidere nga ta yo konsidere nga ta oui nayebi mais tokozaki yango déjà pourquoi yo osilika mpo ani mpo tokozaki yango déjà nalingi yo oyebisa ngai idéologie oyo olobaki okoyebisa ngai ya kosteli Félix nde nayebango ya nini tosteli ya nde ok siko yoka nayebisi yo boye écoute yoka nayebisi yo boye yoka awangani ya nakobimisa mobimba na bino boyoka ndenge nini aexplikaki mama Félix ya bokozwa mobimba lokola saka elanga mpo amuta lokuta nakobimisa so mobimba comme ça boyoka ngana biso loko moko yoka lokola osakani na ngai lokola osakani na ngai Shekina Katalai yoka na biso loko moko lokola osakani na ngai ok d'accord ok donc akimi naza koloba na bino eza matata awa bozala pena pre na bandaku parce que omoni bakolabo baleke ebele basaka l'esprit na biso soko oza na besoin kolia mbongo kende kolia mbongo yo moko koya kolia mbongo na nsima mokolo na so bakongole te ocomprendre nayebi ke Félix nde moto atindaki asala video wana mpo ebima na miso mokili mobimba
que voilà et le réalité Félix a quand même ba diaspora te yama yako sur la vidéo là mais il est le rôle là-bas qui m'a alobi nanga ngana yeto bebani et le roi to bebani ngane muto na sali ke Chilombo a retrouvé place ya zalaki na boloko abimisa ye akomi ko vimbele na ngai c'est-à-dire azunga mutu na ya ko saka na ye. Maintenant je vais exposer toutes les choses. Collabo, il y a invisible chéri. O sambo papa, zela o mono. Na otando kitoko ya propre, moibio yo. Na otando pena kitoko. Ok? 5,000 oyo ziwana. Yo afomo na poto ayo. Yo, o afomo na poto. O afomo na poto yo. O comprends? Chéri na batala ina muninga lote. Yebisa Félix boye. Yelo la Félix. A sepeli si yo akangi na yo photo adimiso na miso batu po a considérer yo pas flatter yo po yo teka molimo shekina yo okokangata nga liaka mbonga Kongo te yo okokangata invisible yo okokangata très très collabo yo okokangata yo ndongo sana mutabisa mabe yo okokangata Musa na bloko wela ba poste bino na ba collabo baza wana Bino, ana kata Londres wa bo bunda bela bitumba mutu nanu kuta ko bata président de la République te mais bino bo soigner la ye déjà. Yo jina ndo za na nga shekina na beta ana kata Londres. Obe hotel yo, obe hotel. Yo obe. Tango bo saki buzoba ya ko makela respect. Yo jina. Yo. Hein? Bandero Naza ko rappelle yo Gina. Rêve na bino wana ya ko kende ko soutenir ya ko luka musala ya ko luka ki mukala na sima ya batu ya sima n'importe qui ala ta londa bobunda kate bino bobunda kate siko na minitio siko leader comme Félix siko ko ba ngate Ozaki na besoin na shekina na zio 3 jours mobimba na négocier na yo na luka na yeba idéologie o Félix a pêché ya li nini o boy wo ebisa ko be ngate parce que ce que moi j'ai fait mutango sanga zata ngala lingaki bino na bolingo ya ba frère na ngana ebi ki occupation kangi bango moi je me suis sacrifié de faire des vidéos pour pas libérer bino. C'est moi qui l'ai fait. Et alingai, ba odombo basali ba mamunga basali. Odombo ako munguna na yo bata pariko na balongwa kuna. Ba monde ba benga ngako labo bata pariko balongwa kuna. Ba mamunga la balongwa kuna. Yo visible yo oyoko saka na biso yo. Oyoko saka na biso yo. Ale omonga muninga na yo eleki ndelo so ki obeni banga Kinshasa eleki ombeka le alobimi na media. Ofinga na shekina. Ofinga nga mut na salisi yo na mama passe nga shekina na salisi yo ba trésor king ba longa kuna do okuma ofinga na tout le monde ofinga trésor king na mama ya maki tata na ofingi odombo ofingi c'est-à-dire ofingi tout le monde sikoyo muta suka we tikalaki ezaki nga shekina ka tala po saka na nga alors que nga zona ba dossier na ko leka bango tout mokili modima ta nga za dossier na yo na loba na yo nga za dossier mobimba na vana maloba tout oyo lobby contre Chilombo nga za ngo awa na boîte ok nga za ngo na cloud fandi di connaît fandi pété na ta écoute chef là Félix akoyoka ngo l'équipe na RFC ba koyoka ok malamu hein et puis ba Rwanda tout oyo lobby ki ba Rwanda ba longwa ba Rwanda ba koyoka bien na ba plan na tout oyo sala na ba arme oyo somba yo ndongo za wana kibola bola oyo ndongo fandi wa kibola bola oyo yo plan ndongo za na bena pays mobimba pays continent occupé yo moko na ndenge na yo na ma 2 minduki 3 minduki oyo somba ki na olibela Kongo yo ndongo za olibela Kongo o matre mutu na esa bien te yo Congo est occupé sur le plan économique ba multinational tout ba envahir Congo opportunité pour qui m'a armée Afrique m'a vendu wana Monisco a vendu wana armée à Kanambe plus de 250 officiers 25 quoi
2500 officiers rwandais tout va vandi wana yo invisible na kata Kinshasa OK pour le biote Shekina boya to ko bundela mboka awa ngana eko libérer Congo yo kama malamu na ko bibisa tout OK to ko biba écoute-moi to ko biba nguna na ko biko fa yo ndenge moko na la mer Mende nga Shekina na ko biko fa yo ndenge moko na la mer Mende ndenge moko na ba tuti rwandais o bazawana na ko biko fa yo ndenge moko na bango ko ba ta écoute-moi kindekwe sili OK malamu le rôle a bien préparé plein de manga Shekina. Nga Shekina, ta, écoute-moi. Nga na recouvre ma bonne la binote. Non. Mouta trahi honoré Ngwanda. Mouta trahi honoré Ngwanda. Et ça va combattre ma chère na bino. Ok, maman, moi. Nga na recouvre nga bonne. Nga Shekina. Et puis la recouvre été. Parce que je suis libérateur. Na émission de Ngwana. Ce qui nga Shekina makambesili. To planifier qui to exécuter to kiti Congo yo obima Congo yo obima attends OK na mala moi o alinde ko na ngata la mbano asuka obela la Shekina kata bo frère na ngande ko na bo yo bo frère ni yo bo frère na yo bo frère na do tindenga okosi ba chilo mboku na bo frère na oh comment yo bo frère ya deni ya famille yo abi famille na yo abi nga ta simple individu yo il y a Londres oyo ta simple individu oyo nga approche que na kombo ya Kimbango na komba bitumba oui nga approche que yo bongo yo saka na ngata Shekina yo saka na ngata na yona mukala ya jina yo saka na ngata nga na bele ya famille e belita famille e bele lo morote famille na e bele lo morote yo kutu jina mwasi na yo kutu aboya bacha photo na ina media aboya alingata aboya ngana bundeli bino c'est moi Shekina qui a fait ce travail c'est moi Shekina pour Félix Amona bino c'est qui lobate pour yo moko nozo loba yo moko ndo témoigner puissance à Shekina Ratalai pour nga na machine nga Félix na Chilombo bazaka TV ba chena ministre vidéo ba rolandanga na liko ba passer ba rolandanga et puis ba tutu a IDPS oh baza kolanda nga bozo video ngo botinda ngo epai ya chef na bino Chilombo wakanambe botindela ye lobe chef musala wa pesa ki bato mbongo mutango ba promettant que ba ko livrer mutango na ye ba bebani ke le expliquer chef na bino bongo bazo di sa mbongo Chilombo pesa ki bango 5000 pour na mutu a Shekina bazo di sa yango poki mbango boyi. OK? Nga mwana ya prophète. Songa nzila ala vers tout l'homme. Nga Shekina. Et puis nga ali mwa nga. Vérité nga ye visible yebi. Nga ali mwa ka. Botu na yezi otambwe a expliquer me bitumba nini wa bunda na Shekina na molimo. Nga na musika. Nga na ange de l'Éternel des armées. Nga na mwana nzambe. Comment la Shekina la gloire du Congo. Ezanga yi Shekina. Nga futur président du Congo yalinga. Nga mna ko mokozi na Congo yalinga. Ezanga. Nzambe alingaki ba kolabo tu babima na mokili. Nga na ko bimisa bino moko boko bima. Ne t'en faites pas bobima. Ne t'en faites pas. Bobima. Et puis bo sa makita bo sanga na bo dinda moko bokota bokota mabele. Pour mabele o botrahi wana eza mabele oyo lelo eliko lela génocide ya mokili. Mabele wana elela. Teko bundela Congo. 24 trillions il y a ressources, il y a sous-sol, il y a mabele. On dirait ya mona on a mis sur naie. Tandis que bundela Congo, tokitna ta Congo, teko bundela Congo, na bi 24 trillions. Il y a ressources minérales, il y a Congo. RDC a moment résoudra 0,01%. Oh Chilombo. Na ba collabo tout ba liak na bi 0,01%. Sur 100%, il y a 24 trillions. Il y a richesse, il y a sous-sol. Oh le Google appeli, Tesla appeli, Facebook appeli, WhatsApp appeli. Bis na Congo richesse intangible les autres. Tu es capable ya ko élaborer ta plan morobo ya ko sa ta satellite à pas mais surveillance à Congo ezate. Niobi me libanda. 24 trillions. Trillions, je dis des trillions. Tout libanda. Tout libanda.
tout libanda. Barande biso ba pauvre, pas botre biso richesse en mort na biso. Ba botre biso richesse. Li kola ba collabo yo. Ya ba collabo ba tala koso ya pays yo. Rwanda aza ko 0 nani Rwanda aza 3% pamba. Yo yebite ana kati Europe mobimba ba kabola. France a 7%. Oyo a 9%. Oyo a 12%. Oyo a 4%. Yo yebi yango te yo. Ndoko vandi wana. Yango moni il faut botanga. Il faut botanga. Ce qui botanga est beaucoup de ça combat. Il faut botanga. Comment la ville est ça doté na marche. Bibi sabatu et après. Yo élaboré planté. Oko exécuter ni. Loba. Yo élaboré plan libération te. Plan soulèvement populaire yo ebi basala kango te. Oh, ta beaucoup bisa kutu nzambe na kata Congo bozu du chef du projet moko reconnu officiel na kata poto. Beaucoup bisa nzambe. Beaucoup bisa nzambe. Bozu du chef du projet moko na Congo. O bozanga. Beaucoup bisa kutu nzambe. Chef du projet accrédité. O chef de satellite na kata Congo. Chef du projet moko. O ya chef de autoroute du Congo mobimba. Chef du projet moko. O élaborer no plan de libération. Beaucoup bisa kutu nzambe bino. Beaucoup bisa kutu nzambe. Na ba commerce zanga tina. Tobunda. Oh, yo bunani. Oh bunani. Ate, yo shakina qui te na kata Congo yo bunani. Yi tala oyo. Yi, kotanga ali bien, kotanga. Eza bien. So kotangi bien, on comprendre. Muta ben possible oyo. Si atapata, yo mona muta ben possible yo. Il y a 3 moins 4 égale impossible. Yo mon ngamu te impossible ba c'est pour là. Yo dit 3 moins 4 et ça variance. Yo e bengote non go vandi wana. Yo mon ngamu te ba 2 moins 10 impossible. Yo mon ngamu ta bongo ha. 2 moins 10 impossible. 2 moins 10 égale la variance. Tant la classe pour comprendre bien. OK? Bino bato botanga la classe, il y a 10 moins 2 égale à 8. 10 moins 2 égale à 8. 5 moins 1 égale à 4. Yi, nga atangi 1 moins 5 égale à variation. Performance, il y a index. Il y a ratio. Yi, son ya yo. Ya ko bunda pa na Congo. Nga na combattre. Yi, tala oyo. Je m'arrête par ici, ezaki image ya kanda ya colère pour na sikela ngwe. Tu boni misala ba papa ba maman nga. Nana kanda makasi. Na sigi makasi parce que invisible ayo kofinga nga agent double. Donc afiki la agent double ya diaspora. Agent double. Donc yende agent double. Agent double pour comprendre bien tala accompagner na retard. Soka azaki mayele yango moni bato ba fana ta poto bali ko s'intégrer pour classe mobulu pour so atanga à comprendre. Ok, ayabite depuis premier jour à restauration na bango, avant que baka na bango, nga za ba audio tout. J'ai toute une histoire, j'ai dit toutes choses na za nango ah. Nga za discuter. Oh pro. Oh journaliste ya investigation ya poto, na li professionnel. Oh misala vient ngwanda, misala vient ngwanda. Yango esala. Et puis la tête na mo classe. Nga za distinction. Na recherche scientifique, na zanango, na université, distinction. Na chef du projet, na manager. Biso ba manager, on a plus de 6 sortes. Il y a data research, recherche ya ba données. Au moins 6 façons. Na continue na ba données, na bimi nango. Pour na yebi, elle est profession na yebi. Ah, ana blague na asala nango. Ah, ça va. Alors que chez nous, on a combiné politique et business. Ça va, ça va. Ingeta. Bon, les bisanga, ceux qui méchent les gars, makasi. Mais là, il y a la vidéo, yo. Pour alerter, bino, bocha matoi, bocha bena série. Boyo, kamarambe ko bima, awa. Boyo, kama vérité. Pour élever les bino. N'engani ni Félix, tout d'un coup, boye. Un simple citoyen, il y a le président de la République, il y a nini. Malamoko photo, na diaspora, ta. Photo, malamoko, na ba combattant. A gagné nini. Est-ce que vous avez toutes les questions de intérêt, moi, ali nini, intérêt, à nini. Pas quand la photo, na bateau, yo. Plat derrière photo, et allez le nini.
Est-ce que Félix Yemo, après qu'on a un bon état, puis on bosse madame Kendi. Chef de l'État, a quand même photo. Et puis, bateau va publier photo là, il y a bangote. Bango ben visible là, Ginate, bateau va publier photo là, équipe ya Félix, ne va publier photo là, pour la nini. Et elle parce que, na personne qui Félix embargo il y a 7 jours. Je lui avais dit que ce qu'on parti, nga Shekina, na bougé Angleterre mobimba, et bougé. Et puis, na otumba ba drapeau tout ya Union africaine. Pour la mission sur criminel, président criminel, ya Union africaine, et gang dans la média. Conseil de sécurité, ils ont saisi. Union européenne, ils ont saisi. Pour les arrêter. Pour les reprendre la vidéo qui mobimba. Ni yote abomi de combattre à Londres. N'a pas ce que ultimatum à 7 jours. N'a pas ce que ultimatum à 7 jours. Pour la blague à bangote. Pour dire que chacun a collaboré. Abunda un vrai combat authentique. N'a pas collaboré. N'a pas moté. N'a pas qui bonga katumbi lobi na bongwani jamais. Ote. N'a pas qui n'angambo lobi na zoki n'angambo jamais. Chacun a katala ali libérateur. Mfulusi mon autre maman ya Congo. Nkelele n'a la bongo. N'a boujate. Pour na kota combat la ndenge ya solo 6e jour ya embargo Félix Alenga babenge babitala soki el obeti logo hote masolo ebetama ezareta benga bango ndoko Félix abengi bango etant Félix abengi bango wana selo yemo invisible abi Félix asa l'hésité on palpite ka yemboko. On t'a bien moutou stressé, abi moutou maman a stressé à tembe, moutou na Félix wana. Maman a stressé. Abali ko kosa o te visible ngana yebi na Londres China, bino baba ndeko nga ndenge ni bebo ndenge nini bino bebo punisa nga ndenge nini yaya ngana moutou na bino. Boya to kanga photo tsaka. O te ndenge za beba ni bobenga Shekina. Ba beti masona ngana kati kuna ote to ebisi Félix ndenge nini Shekina za mayele Shekina tanga na poto bende pembeni na yo mwana mobalo yako contribuer belé te expliquer yo ka Félix na yebi boya to kana photo mais bon moi enveloppe pour moi 5000 bokende comme ça bon après une semaine na tenu invisible après une semaine sur quoi il a dit après une semaine parce que ngai na senga ki ye après ça ngai 50 000 pour na niveau ya poids na ngai yo ka lolendo oh na niveau ya poids na ngai il faut après ça 50 000 après ça 5 000 a dit que soit 5 000 na ta enveloppe que na moi mai mais après une semaine bo zonga pour to pesa no sur 25 000 ngai lingi 25 000 te ngai biloko na ngai bunga ki oyebi ndeke za la rat soki mutu ba yibi eloko na ba ni yo te. J'avais 14 000, yo 14 000, on s'en va puis yo invisible yo. Oh, tu n'as vu si Félix n'a bouqué 14 000, n'a pas tombé kanga engai, n'a bouqué 14 000. Yo ka Félix me bato ba kangi bino na ebi bangote. Et ça bano na ngo bato ba liba sambuisa na wana Félix ndanga ba koloba, wana selo ye invisible ndanga ba koloba. Bato ba liba sambuisa nga, ya ngo ba kangi bino, po ba sali réputation na ngai. Ceux qui ba bomi bino bongo ngai Félix me mutu na ngo sambwa. Et vous en avez un sambwa. Et vous avez nani, ça dit, bangoune à Congo, de Bakanaki Binonga Félix na yebi makamwana te, je suis surpris. Na tout ni invisible, yebi sangono. Maramosa Goloba, Félix a joué politique na katite. Yoka invisible. Ah mais ah oui, mais ah politique, ça a joué pour nous la vie à yebi. Le outatu oya kosi wana ayebi lo ya sali kosi oya kokosa po yo mo se ko to ya yeba gelo kote ayebi po muto kanga ki ona ali na ni taliban wa muluba wana ne muta kanga ki yo ya Félix ya garde républicain muta kanga tout ya liboso ali ye Félix ayebi muta kanga yo ye ayebi mais peut-être Félix ayeba ki opération farata te ayeba ki opena bien te ayeba ki opena bien te po wangana ki o comprendre nga c'est là si on a talent bien mobimba comme ça to yeba na bien et ce comme là nga Shekina katala collabo kende ko expliquer pe batu Shekina katala za collabo kende ko expliquer pe batu ou soit ngana yo to saki mako moko boye ya ko trahir Congo il est grand temps OK le voyez ça ngo batu bite Shekina wana alobaka ali sympa asimbe kala butu tête tala kutu ba donner yango Shekina fait cela ata mutu moko to ba musa na diaspora abima
ata mutu moko abima na poto aloba aina kosala kopa Congo balie na shekina mpona kotrahi pays aloba ti aza te kopa ngo yango comme ça yo oblage na ngai osali na shekina batala ekole ngo tozo nango ndenge pays ekenda totikali lelo isolé économie ya mboka ekei likolo na bino obeti soki 30 ans na kati Angleterre eloko malongo eza te po yo moko mibloka soki eloko malongo ali te ali faute na yo moko ali faute ya mboka bato te minimum eza gradué minimum get graduations minimum ya graduation ofungola vie na yo est ce que yo komaki na graduation baboko biso mosala malonga est ce que yo komaki na graduations nde baboyi boni kowana koakize mboka bato boye ko boni yo mutu bapesa kuta opportunité na kati ya pays bafutelaka bato université batanga oboyi na otanga olobi ke pays ebebi te yo nde bongisa vie na yo koma crédit misala valeur yo moko ndoki aza te ndoki siko omoni ke vie na yo esimbi te ana kata poto ale siko okei kokende kolela na nsima mokongo tala bino batraitre tokutana nayebisi bino ndenge wana nako expose bino à 100% po eroza kutunga ta na lobby kaka oyo na lobby na ndenge kanda comme ça bo fanda bo na ba media na YouTube na Rema TV c'est là on na audio na mobimba Félix akobeko na biro abi papa yoko na audio ezana nanga loba o comprendre ngo oui comment na ngambu ya bakanambe kende servir bango servir bokipant kende Félix abokisa mboka na yo boko bokisa mboka ensemble mais soko bokisi mboka te bo bunda guerre solo okinga malamu nga shekina pour ça n'a rien ok ça n'a rien du tout nas non dengona ingeta so po moni ko oza makasa mwana mobala wa bunda yaka to mega no ba point so ozandeni yaka pour ana à Londres kamara na jina wana na bomba na makofi po apata ka boy amo meka buso na sa alongwa mino wa okay ngala Vietnam ta omenga shekina ngala muta bitumba okay soko lekela makasi na chobo ngala bongo muta babangi wana alaka meka poa mush abaluka mino wana na Londres na rena UCP abaluka mino wa Londres bayebi abaluka mino il faut que ça makasi yo ok ba traite ba kolabo